lelo tolingi koyekola makambo ya motuya oyo peut-être otiaka yango kate misusu oyebi me misusu oyebi te mais du moins nalingi nalakisa yo mpo comprendre yango mpe ekopesa makasi na nzela ya losambo mpe ekopesa yo assurance ya kokangama na nzambe. C'est quoi? Nalingi kopesa bino les 9 échanges divins et 9 échanges divins oyo esalemaki na ekulusu. Nalingi koyebisa bino ekulusu eza signe ya condamnation te parce que bamso bainterprétaka yesu bakondana eza signe ya condamnation te. Ya mibale ekulusu eza signe ya punition te ke bapesaki yesu punition te eza punition te. Troisièmement ekulusu eza signe ya échec te eza au contraire signe ya victoire. Yango na Bible ezoloba clair alobi na biso boye tangu Yesu ayoki bapasi nyonso na nsima alobaki Père, tout est accompli. C'est pour vous dire, Jésus n'a pas échoué dans sa mission. Ata akufaki ezaki na kati ya mission na ye. Ata bakangaki ye ezali na kati ya mission na ye. Ata bakotseke na kati ya nkunda, il fallait kaka aleka na nzela wana. Ozomona mwana nzambe, il s'est incarné, c'est-à-dire azwi nzoto ya biso. Akomi motolokola ya biso. Mpe anyokwami suka na ye bakangaki ye babomi ye na ekulusu. Alors quelle crucifixion? Ligwa ya ndenge nini dans les temps ezaki ligwa ya soni. Banani o bakokaki ko crucifier bango, c'était le brigand yangona Étienne. Étienne moko ya mosali moyekola ya Yesu. Tango babomi bakangi balingo bomaye ya habité. Il a voulu simplement mettre la différence que la croix de Jésus, c'est la croix de la rédemption, c'est la croix du pardon, c'est la croix de délivrance, c'est la croix de victoire. Mais qu'est-ce qui est caché? Makamnine le kaka na kufa ya Yesu ne kulus na lingi o simba yango malamu, o simba yango les 9 échanges divins. Et prochainement, on s'appelle prière, moko moko ya échange moko. Premier échange divin, Ezalinine, Jésus nous a délivrés de la puissance du péché. Amemi biso na sali, na rédemption. Bakotangi la biso na Ephésiens chapitre 1er, verset 7. Ephésiens chapitre 1er, verset 7. Tolandi lecture. Amen. En lui, nous avons la rédemption par son sang. En lui, en qui? En Jésus-Christ, nous avons la rédemption. C'est-à-dire, nakati na Yesu, Yesu asikoli biso. Tozaki bato kobunga, tozaki bato masum. Mais tant Yesu akufi na kulus, makila na yowana et récupérer biso et sombi biso et longoli biso na sena nguya na lisu. Continuez lecture. La rémission des péchés. La rémission, simplement, il y a deux mots similaires. La rémission comme le pardon. C'est-à-dire, nous avons le pardon du péché par Jésus-Christ. Selon la richesse de sa grâce. Oui, attendant na ngolu. Ngolu na ezandelote. Oyo batangeli biso. C'est pour dire, tozaki basumuki. Tozaki privé na gloire en Nzambe. Tozalaki privé même na salut. Mais Yesu Christ na kufa na ye. Oya kufa ki ne kulusu aye kolimbisa masumu na biso tikanga na yebisa yo. Yo mtozo lananga ata lisumu wangu eza munene ndenge nini. Ozomona keza impossible na zo biso na pourquoi lelo masumu ne koki kolimbisa. Soko yambi Yesu Christ e kolimbisa. Na pesa témoignage moko ya mama moko azaki oya kofunda mobali na ye. Mobile n'a jamais la masse. Ça va. Un jour, je me suis décidé à côté de la banque. Na commis, c'était vers 9h. Na côté mobile azate. Ah, il y a madame Ayamiga. Ah, papa, où tu as besoin vraiment. Gabi wapi kasi mobile. Ah bien, yo comme réponse à maman. Eh pasteur,
kasi moninga na yote yekuna tala makamna lobela kayo wana sa fande ki na nganda na 9h azomela ngabi bona ke tala et bien aimé na zo tirer attention na biso photo ça beaucoup d'attention surtout biso ba serviteur de Dieu aux amiliers muso kan sa ba yebi yote me ba yebi tata wana yaka na église tenzo ka yebi ka ndenge na yebela ki na kena côté na ikala pa ya zaki tangwa moninga na zo ko kende pa ya fanda ki atelem parce que pour le côté parce que oui pour nanga ngabi na yebi parce que titi na mimi lisumu na koto awa ngabite na kuti mulangi ya na mesa barman yaka bakisa susu mulangi mo pete kominza mbogo te mbongo na esa ya bino ikokota te na boyi na kota abito bima to bimiti na barabara finalement to kena ndao to komi na ndao to bano solani be iloko ni never atako de masanga never so bandaki est-ce que ko yebisa nga pour abi pasteur soki nga na mela mwasi na nga comprendre nga te bate yanga na yokango bate yanga mutsoka meli masanga akokota lola te yaona kanga comment komela nanga kote ka na mi kote la libela oui na mi kote la frère libela na meka ki kote ya ina bi est-ce que ko banana okita tata mukem abe bon na komela un peu mukem ki kameme balé et finalement na te yakayi le même jour andimaka Yesu Christ ayambaka Yesu Christ lokola mokonzi pe mobix. Attention à ce qu'on tire attention. Je n'encourage pas Yakomela Bassane. Je n'encourage pas. Moi, l'objectif que j'avais, c'est gagner l'âme de Dieu. Et c'est qui pour nous gagner. Parce que nous sommes là, ah, pasteur a bien. Ah, moi, si nous pasteur a tininga. Te. Et c'est souci nanga. Objectif nanga ezaki pona ko gagner lelo nazolo banayo azali engagé l'église moko na kotanga kombote awana Kinshasa mais comment engager amelaka lisusu te voilà na état ya zalaki azaki condamné c'est-à-dire pona endinga za wana komona nzambe te nzambe sa bossa na ye tout cela mais je lui ai démontré que Jésus est capable de pardonner mon frère ma sœur na évité kamni au sala au salaire kamni oye comme culpabilité na ebite nini oyo yoti lelo so comme na place wana au mona raso kene na enfer nazo bondela yo kanga mi ceci que je kanga mi sonayo landanga na prière o mokonzi Yesu oyo eza opportunité au pesinga na kanisaki yango te mais yo salelinga yango na fungoli motema na ngai na bengi yo Yesu yaka kota na motema na ngai na yambi yo lokola mokonzi pe mobikisi na ngai merci pour na zubo moya seko merci pour na komi mwana nzambe merci pour na bolingo na yo na kati na ngai na kombo na Yesu Kristo amen bien aimé kaka prière à mkuso sali 1 Yesu yena bomo na yo 2 okomi mwana nzambe 3 tu as le sali 4 tu as le Saint-Esprit 5 badon ya Saint-Esprit ko ba no manifester na kati na yo alors obengami sikawa okota na église obanda kolanda ba fermissement donc bosana quel que soit ba péché na yo maintenant là tes péchés te sont pardonnés. Yo pendeko o usalaka lisumu moko songolo ko tata na kangama kina na sang yo pe o se repentir kaka o zongela kaka nzamba ko songo est-ce que ko kumba mutu o sambela nanga lo babu mokonzi Yesu na yo kili lo ba o na ko senga yo bolimbisi o limbisa ngai parce que na mona qui était yoko kiko limisanga te na mabe na salaki nzoka nde na yeko kundola te kokufa no na kulus ezaki pona kolimisa mabe na nga na ndimi pardon na yo na yambe yango na vie na nga esiko na bandeli vie ya sika na kati na Yesu pesanga makasi na kwa lisusu te na zonga sima te na kombo na Yesu Kristo amen. Voilà des expériences na pesi. Donc c'est pour te dire, Nekulusu
Yesu alimbisa masumu nyonso. Ya wanga lelo nazana esengo mabe na saka tanto lakini bentena koyiba mapela basango koyiba ba hosti kokwena ba petit nzele bani Yesu asa limbisanga donc le kwanza bo nazo kwa mutu asika na kati na Yesu Masia nzamba pambola yo. Premier échange divin pour esalama kina ekulusu, c'est-à-dire Yesu akamati masumu na biso alati yango apesi biso lobiko apesi biso bomo ya seko.